Ça va, mon. La journée, l'équipe bien, moi. L'équipe d'amour. Bien. Je suis d'orange. On a solo là, non, moi, pour détourner la carte sanda pour maillot. Bien, nazo mela. Maintenant, tu vendis vraiment thé. Et t'es que maman n'a moi n'a fait baza pour ça. C'est ça, mon côté na c'est mon kili pour chez d'orange pour linga o lokola ngamo ko maman na yo na boti yo. Na memi 9 mois na kati ya libumu na ngai. Et ça na moto ko linga te ko linga chez d'orange. Chez d'orange. Blandine azande ko na yo te. Blandine, toza famille moko na Blandine te. Na yaki na Blandine na kati ya ndako te ke Blandine azande ko na yo. Ndeko na oya mukoloni. Mais yo mto présenter ngai ya ndeko na maman ngana ibaki yete. Na ibaki yete yo ndi weki na yo bikeno azande ko na yo. Soki oke na zando jus d'orange, jamais kosomba kwanga o bacha échantillon. Balia kangote. Okozwa ka kwango ebatama na kati. Okoloba na mama wana mama zwa kwanga wana opesa. Ngapona ni tosomba ka kwango eza na kati. Mais to mona ke échantillon muteyaka. Okolinga ka kwango babombi kuna na kati. Kwanga wana eza nde Blandine. Oyo yo kolanda ya échantillon wana o basi bayebi Kinshasa mobimba oyo. Atamboli asali kindumba. Nde mwasi oyo zomona ke mwasi oyo folanda ye. Blandine aza moseka. Blandine aza mwasi onano ayebi mibali te. Nayeki na Blandine na kati ya ndako oyo. Etake mwasi na yo jus d'orange. Mwana na ngai obala Blandine. Nde eloko nga na memaki Blandine na kati ya ndako. Na memaki Blandine te pona ya. Na Blandine ekoma nyangala kata ya mwasi na yo aza makolo boye. Abetaka batour on a sombeli Blandine cadeau. Cadeau nino ya kosombela Blandine. Si. Maman. Yo ebi très bien dans la fiancée. Maman. Et d'ici là Kakalami qui était na s'était présenté na quoi na famille na maman. Jus d'orange ko bala mwasi wana te. Non maman s'il te plaît. Basi na bino ya Kinshasa ya banduma butu mobimba balana kapongi te bitambola tambola. Maman makambo yo. Na ba couper azoya nango azoleka na ngai yawa. Wana ndo moni mwasi. Asa mwasi oyo ngana pona ayebi très bien maman. Toujours bete solo ya mariage. To bete solo te ya kimoko ya quartier to makamoko so ezali non maman. To bete solo mariage. Ya mariage yango beta masolo Blandine. Blandine akobomba otimo kokabwa na mukola liwa na bino. Yango zomo na bino bana lelo vie pressé. Vie pressé ya mariage. Borotala nanu mwasi te. Mwasi nyonso yo komona okutani na mariage. Mwana nga na préparer la yo eza Blandine. Blandine abandi kosunganga bana mboka mobimba. Kino tokomi na Blandine na kati ya Kinshasa awa. Basi nino bino bozoluka bobala. Yango bozokende na mariage. 6 mois ya mariage, o libale kabwana ki. Mais Blandine, tel modèle Blandine na bombinga. Maman. Blandine na bombinga na mboka. Maman. Mais pas bomba yo mobile na ekozanga ni. Maman. Na olinga to se faire comprendre. Toujours beta solo ya mariage. Mais ça pour la vie. Vous n'avez pas la moitié on a la yebi maman. Mais mariage yango wana? Jus d'orange, kwetu batu kambani kabiji minito. Kabiji munito kwetu kadu jinisha kwetwani. Moi songa na memelo ya vierge ye wana nde. Oya za moseka, eza Blandine. Chini. Non bala moitié. Ko rumela na Kinshasa comme bongisa omboka. Non bala moitié on a la yebité. Non ko bala moitié na yebité nde nini maman. Nga mama na yo mutu na sina lobi. Lokwa nga na yebi Blandine. Na vivre mikole belé na Blandine. Mwana wana tete mwana moko pardon. Wana za mwasi. Siko lelo lo bananga Blandine te. Jus d'orange ko simba te. O nga mama no na lobi. Soki nga mutu na mema ko 9 mois na libumu oyo. Il faut to sa makambo nga na lobi na jus d'orange. Na robima na ndako te, sans que yo bala Blandine. Robima na nga awa, c'est ko pesi nga programme malamu ya Blandine.
mokili oyo yo moto mitino mboka omoi bamindo ekosaka moto kishasa soko olandi mobala ya kishasa baeskrokaka bato mobala ya kishasa eskrokio mpena nyonso ndenge oza wana kobanda nano na suki na oti na sa makolo en plus ndeti nga mpenza conseil na opesa omondo oyo boye yana aza na mbongo mosu na village oza temps ya kotanga te okosenga yana okotota baformation mpo ozala mpe na valeur moi ndeti nga na tanga jus d'orange mpe atanga donc lelo libala ezala te exemple nakosala na kote moko boye mwana ozala na valeur po basi mpe baokóma mikonzi donc vraiment kolanda noku badistraction na te ya mibali so mwasi otanga no kaka oyebi koloba bien oyebi kosala mosala mibali bolando bango estce otanga na yango kotanga il faut osala effort sikoyo sa grand frère akotyata condition mpo awa eza likamba mayele soki oza mayele ekome ezala na mboka kuna sikoyo nani mesi yana kabunda otangisa biso nakangaka ye aliba soki soki pondu na bilanga bato sikoyo okonda mboka biso na mboka kuna ezalaki atotiki biloko nyonso motanzwa te donc depuis nazali na mboka nayeba na mesi mosusu azalaka te kaka mesi wana kasi aotolongi mpo ara te yango bakutisatanga baformation moko bayekola na koloba kokoma epuisque ntango aya kota 6e ata autodidacte azwa diplôme moka ozala na facilité mpona ezwa boye motuna eza vide wana koloka nosolo te bazala na bamama mikolo babandaka pena yo lingaka ma bavoiture ata place bavoiture eza te nosebisi nde batangaka bamama na baza bamama yo mona bamama wana te esala nango elo te essentiel mbongo eza naolata mpe uniforme yaya asombela ti okaba seki oyo nasombelaki wana ya bana basi olati nango olati pantalon mwa kechi moke na okomona mosusu yango oyeki mwana mosusu banda mais ezolatama ezolatama malembe malembe omesana soko banda oyo kopekisa oblandine tala otiki mokongo libanda oloba te otikanga na lata ata baminda kishasa ezwa tozawa blandine omona siko baminda vraiment nalingi harmonie ezonga na ndako donc makelele na mino wana ya koswa na aire nyonso nalingi yango te vraiment mobali oyo bino boswanelanga mama na bino natikala komona ta ye te bozoswana aire nyonso mobali soki vraiment aza mobali ya solo akoki kolinga bino mibale te aza aventurier ayebi ke yo oza lekelize siko aolinga opwani seki aza mobali mabe naoka lisusu te babondeko ezonga na kati ya ndako yo comprendre te mobali nanga alingaki te ye nde amilingisa po mobali nanga yango nalobi nalingi lisusu nkombo ya mobali wana na ndako te mobali ozomona teke eza soni soki olingaka ngo kosala lisu te mbala bato batikala kolinga ngai te nga mpe nakosala yango te mobali elize nga na kolinga eske elize komotanga siko ozolela nini tekomi ata tolali na chambre kobokela nga yango nayebisi bino nayoka lisusu lisolo wana te don makelele wana nayoka te nga so elize kontinue nga benga na kokanga bilamba na nga na obima ndoko nakeluka mpe susuna tabengano na ndako te ande parent na bino nga nde responsable na bino nalobi lisolo wana esila tokata bongo nayoka lisusu te ye nati kofinga nga mpe nga nalingi na mobali bayobi tika olanda ye te me nazoloba fila bozokontinue kaka kokanga se boyoka onga na oloba te nayoka lisusu te nga aza problème na ye te esila bongo lokola eza problème na ye eza problème na yo te se décide ke alanda so mobali na nga te esili nalandaki wapi nga na olandele wapi va mobali ye mutaka kolanda na ndako okanga na foto mbala moko nayoka koma mobali wana te lize nayebi
nayebi ete aza mobala malonga te soki azalaki mobala malonga loko alingaki akoka kolinga ndeko na yo te omoi kotia bino na confusion olela lokuta na babeti yo pekisa Elise balisa koma bebisa réputation na ngai akoma kepanzanga sango partout ngai alingi mobali na ye ngwana ke bakamara nanga baolo bango lilingi mbali ndeko nopwani mama nakomoka na soni ata moso otambola na bokekolobango mpo baninga bolobango mpo baninga mponi mpoza mambo ya soni na ndako na ezopesa soni ebe ona quartier bafille okutu bazala a bakoma otonga tika bango mpe baza basongisongi bakotongela maka bango etali bango oyo bango basalaka baya koyebisa bino baya kotia confusion entre naboyi nabokoli bino na pasi na bojeunesse nyonso nalingi na ngai mutakabola bino te ni na quartier ni mobali nalingi na ngai te pasi ongo nabokola bino bango bayebi yango te Au combien? Ouais, mais ça. Oh, beaucoup de Aoutikina. Non, ça y a Bolongwe? Non, tu as des terrasses. Mon corps. On a des terrasses. On va parler à moi. Oh, Parler pour moi. et bon, océan. Non, c'est un petit peu plus grand. Oh, mais et Kamusinga, vous te rendez à quoi? Biso chez Biso, parler peut-être. Ah, mon chéri, tu vas en avis, non? Tu vas en plutôt. Ah, Ah. La émission chérie. mais aussi sur le terrain de sauter, les gars, quand même bien. Oui, les qui n'ont bien, mais était il y a aussi ça pour ça là. Bonne chance, oui, que test pas si. Par contre, sur la carte salle, on salle bien climatisé ce qu'on t'as là mathématiques à ma casse au tournoi au bois à l'université. Hein? Et si malonka. Allô? Oh, petit, Bozar. Oh, c'est vrai. On a dans la station de salon ou la cime. Tu as dans la station, dans le monde. Pas grave. Vas-y, vas-y. Boza bino. Boza bino nyoso. C'est bon. Par contre, singa mate mais batambola ensemble. Oui, teste les gars dans. RVC. Non. Yagi boiti. Non, pas RVC binagi longo. Wagi nakushite. Non, ezali. RVC binagi longo waki. Te no bax ezali. Ngwa misi. Qu'est-ce que Laso ba emotion ngani sikuta ndo nazwe emotion ko maniti kizengi. Undi na dada lo. ngoma kole komi na nzela. Franchement la emotion là.
ebi père na ngai ezali ngai nape surtout ça na bafanti ngai nema bafanti epanda comprendre so père na ngai eza yo mpe kosesanga bafanti ngai na grande sœur ezalaki namoni yango nde banda komeka nange mpena na posa obala mais lokola nakomi déjà na yo na bala me ana bilepa na bino napesa valeur parce que oza mwasi ya valeur oza mwasi te fo banotrainaka na babar ndenge ya nasalaka ndenge nazwa na longo pa na bino opale na okoki wa bien wa mwasi kitoko donc pourquoi otraine pa na bino merci mais komekanga te pesanga nde chance donc nde olobi ke oya mpa na biso obima mpa na biso esalanga bien eza plaisir nanga so namoni oyo se présente otalanga bien observanga bien ntina bandanga ndeko na soki namona mkongo soki eza bato po baassurie na kongo bametali basi bamibale eza ngai na papa ya bino papa bino akolekanga mwa moke me nga naleki na assurie nakassure nango so ezala bongo esalanga bien makasi en tout cas vraiment so osalika nde ozoloba eza plaisir na ngai mpe na promet ona otikala osala mabe te ti liwa na biso nasali na élysée 8 mois kasimba ta litoi na ye te nasali nao 1 mois voilà noza fidèle na vie nanga mobimba osala boye $10 wana otikali nango sayi nango mpona transport c'est bon merci okomokendela isi wana asali nango merci ekomiso lolene te na ndako non même pas ekomiso lobaloba te parce que eza loko ngoni ya te suna moki ya genre nanga mpeta ekara ngai na yo nde kosali projet na biso je t'aime merci bye à tout à l'heure, non? D'accord. Dès que tu arrives, tu me fais signe, d'accord, hein? C'est bon. esengana yako batelefone no songana ngomingi mingi na simba ande ko yo tinde wapi na sina ko simbi oh frise tano na ko wala tano izo tubenga gasha lo tubenga right ngamba no memo wa be pepele no wa bo no no fide na tuna mnusu na lambani na ofanda te nayotina bino mpo omoni biso lubumbashi kuna babitoyo bani peut-être boki osepela yango te ona bino batuna se bino boliani bito tokangamagala akola kwanga fufu makemba ok nena lobaye depuis na ya michuke namoni okufa mama ozo esengo te ça tombe bien pour deux ans. c'est qu'il y a un problème Oui, si, il y a un problème. Moi, je suis makasi. Pendant la yawa, premier jour na mona mona na motema na ngeli ke makasi mama me makambo azo sala ngai azo donc na kishasa na biki moi so ramoni mbala uti po to kolenga mais ya mona moi ya ça différent na bana basi nyo so kinshasa to azo sala nga boyi soko bengi ya téléphone le kakate que sonner comme ayambi tete ko rappeler quelqu'un. c'est qu'ils a un camion à moi problème non oh, même pas mais mon petit est là même pas. Ah merde. Non, du moins comprendre là quand même. comprendre mais ça on a bien sûr tout un non c'était maman là
Ah, naïki na opeso. so ye na ye tosolola na toza basi peut-être ofunga motema ayebisa ngai Merci. nasepeli Merci. mambalobaka kokombaka te Merci, maman. Ok. Merci. Faut y avoir l'homme qui va appeler. Oh, papa, maman, je vais vous dire qu'ils sont corrects dans le monde dans la carte. wa makasi ya découverte tche ya mabewi banene okomobata mapapa Non, nga mona nandi surpris. Namoni Josué awa nabi oh mais petit mais oui petit tofandaka na jia bisa bakomba bato Josué non oui eza comme moko on a comment ah pas bango yango c'est vrai pas bino yango yo nana tika kuna o mutoseli kuna océan yaba to des passages va to kuna kuna ngabito madame to bana ka awa on sera pas bien au vétéran c'est bango oui bana mbongo ata bango na debo parce que moi échantillon oyo to kombe o selile selile loi de bas quelque chose mais chérie et pour vous expliquer osala ta ngulu nayebi tolia ngulu ntaba ngulu eza na top basi basasho yokaka toliango dernièrement je vous explique beaucoup la bango bato osala mikaba eza lelo moko ekomi na ndako ezopasenga donc projet ya mama si mama autaki mboka ayaki Kinshasa nabenisaki ayaki na Yaoundé mpona ye ayelenga mwasi j'étais surpris mama azosola na ngai episinga bino mon fils omoni nazalaki na mboka osali effort otangi osisika ozwi mosala obengisi mama nao na Kinshasa mais na présentaki azalaki ndeko nao aza ndeko nao te donc so to comprendre bien c'est que Blandi va présenter une petite terre nde otikala bavanti kosala wana peut-être on comprend pas na yo tellement bino mbaye na mwasi na bokoma osala bacomédie trop et comme ils sont mwasi na déplacé doit etikali na biso mon cher otikala bavanti attends d'abord omoni tosala baventure na makambo mosusu me na makambo wana olingo ah mon cher baprésente nga petite sœur na yo Blandine depuis oyokaki tobeti lisolo toseki na bandi osepela na Blandine okomi ocrée barubrique moko boye po osala lokwa neti oéchappe eloko yango mais yebisa ngai Patrick aza wana so moni osepela yango te ezala clair na nga mais c'est quoi ça makambo s'il te plaît Patrick intérêt na ngaji d'orange eza nini ya ovandisa yo na ye mpona kosa bino lomo boye eza sens te intérêt na ngai eza nini nayesi bino hier soir mama avandisi nga jus d'orange vanda wana mona vandi 3 mama obenganga boye te na kati ya butu nde oza boye fo bala mwasi wana nga asepeli na ye te nga nde nauta mboka nayelaki yo mwasi Blandine aza ndeko na yo te mwasi nayelaki yo bala eza Blandine azobisanga nde na oyebisa bino boye mwasi nayelaki yo bala eza Blandine mama osala baventure oplaisante ou quoi abi si nasala baje na yo mwasi mama oyebiki nga na fiancé abi mwasi wana tablo ya mikuse basi ya kini baza mitubu nga limite nga lingi bala mwasi ya mboka donc J bref mon so na comprendre bien Blandine atikala jamais kozala petite sœur na yo donc mama na bino awuti na Blandine na mboka aye na Blandine a présenté comme petite sœur et puis yo ndimi petite sœur mo oyo yeba te na vie subitement ba mo changer comme moi si na yo j'étais surpris na bengisa mama aya ye moko na Kinshasa parce que c'est ma mère oui Patrick s'il te plaît Patrick oui na comprendre je na regretter to vanda ka dola ba mi mais na comprendre que o se pela na ngati na mukima na eza ngo pombe ya botika bolia bantabala bino parce que la sepelité na regretter yo sa fiancé et puis yo pe on a fiancé tellement na sepel la petite sœur J au moni J rubrique à créer donc ça on problème de donc na tiki bino mon frère na tiki bino na comment comprendre intéressant na lisolo mo c'est important mais quand à nous maintenant il y a comme la resolo yango poser oza camarade na ye soka alobi yango poto lukilo solution petite sœur subitement maman comme moi sur baila na mboko calme-toi si mais ça sérieux quand so ça sérieux yebisanga ki ça sérieux si c'était moi à ta place
il y a des thèmes comme ça. Maintenant, la place maintenant, est-ce que la logique des choses, yo ibi odiaté, n'a pas dit anana. N'a pas dit odiaté. Pendant tout ce temps, on a séna odia. On ibi en côté. Et maman, je crois, il y a moi si na au bon, na au na facilité, na balayer. Vous voyez très bien, na bino d'autant ensemble. Comment est-ce que Claudia Odia a souffert ensemble? Ok, c'est bon. Soki et ça bongo, ndenge otolo bana biso na Patrick, ça sérieux vraiment par rapport à makambo et biso maman lobina yo. Alors, koyebisa Odia makambo. Mais comment ça peut précéder quand même si oyebisa Odia, oyebisa comment mon frère? C'est ma femme. Mais c'est ta femme, il faut en maîtrise quand même, Yaki mon mari, mon frère. Moi, si on a prétendre dans le lobby à la moi, c'est un gars mais on peut même ça m'a facilement, il faut en maîtrise quand même. Quand même, ils en sont stés. Non. C'est ma femme. Donc, notre saison s'est passé, il faut être au courant. Mais quand même, il faut aller dans le boss, mon idole à vous. Couple avec moi en vie à vous. Mais joua oya nga aoya Aziza Saoula Musesu Dangola Vreche pepe la loa malata banda Aziza Saoula tilelo ayaka momina nga mais momina ya musika libanda ya kata la rate wala internationalité pro Dangola pro bapo ba obeta matcha voilà confirmation Aziza Saoula Musesu na otika yo la niveau pour poto ni mate ngano za ba pire na tosi na ngai mo ibika na tosi na ngai mo ibika bien e bilo musula lo bate bilo musula to kenano mate te pecho mka beta yo na terra foyer ya sala ngana matami mama to wa na dese wa sula beta papa mi sula ngai o ba beta ngate na baya samarino makasi yango sala nga bongo yo mo ibiongo bosi yo bulo mu makasi ya o ibiongo biye kena jona baya makasi yo ibiongo beta tune yo bulo mu makasi wala ma musolo baya ta sansti malata ko beta nga santi na vi yo ondo dala ngane na boyko mutabete boss e do yo za atrosi na ngai mata o nga pena na buli bo shu musu pena na chala na ba bien message. Babi yamba appel awa cheke cheke. Oya mutu ampesha appel na. Yamba appel. Mutu odisenga ba plantité na za nyumuna ina na mbongo. Mais yamba yeti. Yamba na kosa kina to. E bandi boss. Babe yamba. Yamba pe kosa bache. Boss. Babe yamba appel. Boss. Aya siko na ndo lo ba. Babe yamba appel. Est-ce que mutu apasse ko yamba? Bana lembi ko kama bituma na. Bo yamba. Ah arbitre te. Na za la arbitre te. Yamba ye. Yo so pas au foot. Tu dois rappeler sous après dans Yamba. Tu dois rappeler. Non, crédit, non, rappeler. Massa, tu as le crédit numéro, soit numéro, tu as le crédit. C'est là, on va le lot, ça sort so le loté. So na futa na ebiso ba bongo. 50, 510. Ya numéro na yo. Yo ça na ngai ya. Par quoi tu na ba bongo? Par quoi tu na moi si na ngai yo défendre. Alors on va regarder vous so ba là. Tam na yo. Crédit bengai. Papa. Kala moi je na buka, moi ngai na buka to na boma e, na laksa yo. Moni yo, etika ka lukela dini mo noir blanc, pantalon noir, moi bon moi nzela noir blanc. Na kabola bitumba partout. To ete. Ça yo temela ngai. Yo mo na be massa no. Yo temela ngai. Mo bungaka. Ke na massa na mettre na yo. Na mettre na do keba. Wali boma. Oyoka. Kala, na ebisaka yo. Va faire na mettre na yo. Comment ça na ngote? Chege, pega. Boss. Pega. Lo mususu tala. Momino azawa, to tsabi na. Na doza ka pona ka izaka yo ha. Mo ba lo be mususu za nga mona lagisa o me. Na vrai bu fo tsana se. O lo be ya fe na o fo tsana se. Tsana se tsammo. Asi o mo do. Mo do la pesa ke ya nga ku fite papa. Tala moni yo. Boss. Tala mo yo. Tala ka boe. Moni jeune wana.
déjà mingi éclaircir biso vraiment eza pena nini ozolinga pena nini ozala bref ozala clair. Merci papa. Je sais que tant on a sur l'année tout sur là qui n'a comprendre na moni qui vous comprendre là mamate. Bit ya kukuta na vraiment na pango za ngomba liboso to. Na kota déjà moins deux fois. Ça que bino ndebo oyebi ngate to kuta na pété. Est-ce qu'on a se décider qui nga moko tant que responsable par rapport excuse à kota déjà alobi ke tomona ete nayebi ete mbala liboso namona ye nakotaka na ndenge ya kimoyibi bino komonaka ngai ete ok sens angai nalobela yango wana nalingi nazwa baresponsabilité na ngai na maboko nde nalingaki na se présente na banda kokota awa taki fiancé ya Élysée officiellement mpona komona baprojet ya kobala fiancé ya Nouri ya to Élysée ezalaki ereka maloba ezalaki nde Nouri etalaka tobeseka bango nyonso baza ya naleki donc nazalaki na posa ya kobala nalingaki naya nanu komona ngo je vois maintenant Jonas namona déjà une fois on dirait oui je vois jour monaka otala ye bazobimisa ngai na porte na porte comme ça donc papa nalingi ekoma officiel na bandako ya boyebaki ngai nde soki no ya bimi akapa na ngai opesa ngai action wana ya kokotaka likwama epesa nga courage wana na banda koavance na deuxième état naya na bandeko na nga donc baboti mpe oya ngai to officialize makambo sifo na bala ye epesa nga parti na kende pardon la première des choses ezalaki na nimba biso boyeba ngai c'est ça la première des choses nazwa accès wana boyebaki azalaka déjà na motu moko boye bazalaka na ye. C'est bien, tu as bien parlé, mais excellent accès au topé ça va te dire aucun bon non. Alors naozila ndengwe pour se présenter officiellement boye bina camarade nous c'est la présenté qui c'est mon ami, c'est ton ami donc petit frère, pas petit frère mais as collègue tambola alliance. Na aussi là étant que papa na olinga deuxième tour on attend oya na famille na yo siko ekomi officiellement et puis pour se préparer pour ça la lettre pour ebande nini outil na tuzali on va na tout mais na sepel na courage na yo na apprécier ngo pour les jeune garçon belé surtout na conjoncture tout ça et puis na état tout ça on préférait toujours les en point alors le conseil pas d'avance alors j'ai aimé hein madame. Oui, à ça courageux, faut totika bango. Peut-être nazolo ba yo qui tu regardes comme ça. Pas yo zolo banga non lobani. Non, tant que ça me content, c'est beau basa. Oh, est-ce que le kamwa ya libala na kosilika? OK. Kamba libala basi, kati ça le kamwa sengo. Biso tout un problème ti. Oui, la fille là. Nouria. Nouria. Oui papa. Oui, Yaka. Nouria. Namaki. Na mwana ki otunaki ngai question moko mpona ekolo nga naza mokongo naza ya Congo central na botami na ville ya Benga na Kimvula secteur na biso benga ngo Kimvula. En tout cas ngaza na nga muluba mwasi ngaza na ye mokongo bon ekolo ekiparate biso toza bakongole l'essentiel kaka ki makambo na bino ekokana nakolinga te nakotika ye te jamais akende place moko asouffrir omonaka bato mosusu akozala pa bala ekolo na ye mais makambo eza bien te mosu akobala mpe ekolo mosusu mais c'est bien lokwa boza ekolo mona mama na ye baza mokongo ngala muntandu biso lobaka munungeri tozaka ndenge moko nga nakei mpa bakote ya bamama batano baba baka munungeri
Mais plus comme ça, non? C'est bon? Nous avons un problème. Vous traînez à madame. Nous avons ça, moi, aussi. C'est comme ça qui fait dans moi. Hein? Nouria moto azalaki na makambo nyonso basola baya na ndako bazwa mwa quelque chose. Hein, papa? Merci, maman. C'est vraiment prêt au côté de la Ah, bon, merci. Ah, ok. Bien, t'es là qui me manque. Oui, on a un bon côté. Franchement, on a un bon côté. Oui, vous savez, papa est gentil. Hein? Tu manges pas. Non, papa, prier pour le Congo Simba. Il y a une chanson de l'Esso. Vous allez pas prier, hein? Oui, ça y est, prier pour le Congo Simba. D'accord, comme ça, là, nous avons mis le collier cassé. On peut préparer à Oliana. Il y a aussi un assemblage. Il y a aussi un assemblage. Vous savez emporter. Il y a aussi emporter pour la Imba. Créons un porta. Créons un porta. Bien. Bien. Papa, on comprend le jeu dans le papa, on comprend. Je sais pas si on peut porter, mais il y a un temps qui est là. Mais là, c'est pas mal, ça va. Mais c'est bon, c'est bon. Ah, ma calisse, maman, d'accord. Non, bon, on peut pas. C'est que ici, on va faire la forme, on a besoin de la forme. Dans la série, on a présenté, on a présenté par moi. Sériosité n'a pas été par rapport à des ordres d'attitude de Pétion. Oui, pas bon. Parce que moi, je suis à côté de tu n'as pas ici qui a dit s'engager dans la balle. On a balle il est pas dans ma finance. Mais Pétion vraiment dit Pétion au monde est bon dans la balle ça. Nouria, c'est bon? Kota. Hi, ma. Oh. Bonjour. Bonjour. Patiko. On a dit que tu soir. Hein? Yo, je suis en train Merci. Bon, il a un beau camon. Bien, la peine à comique à la fille. Autant voler bien. Bien. Il y a un peu de écoute. Il y a un peu de bassin. So, il y a ça. Mon nez, il y a avant. On a bien d'abord, on a mon nom à la base. Kamo ya ngo la ninga tina kisha so zambamba mama ah to ninga ba fol ngolandi ba pasa ndani kwa balobi no ngala linga kayo kome mama kama mboka wana awa bani oh blandi bon mispe ha beauté ya maman abotayo kisa c'est le oyaki kala nayaki mwa kala en tout cas nakumisi nzambe mama abotayo pena place aza pe na loboko donc kitoko mama na ye pena ndenge azalaki po ateke moke la mwasi kitoko azalaki na mboka ozonga mokoni paniko ana programme azonga penda te nayekala miti fana omela nakanti ozonga so ilobi ya mboka wana kende sani mokutu kuna kana linga tozonga nzela moko ti nani oyokisa so ozonga so mboka yo ebite ke weza ndaku ozonga mboka po kosala o ndaku na yo deja batu kutu baza na mboka bazoluka libala kutu ya modelo bazozwa te yo ozwi yango ozolela pe soso ozonga mboka okenda paniko yaki nzela mona paniko ye azoloba kutu okontre nga ona longi mboka na ya mpona landa yo kaka ozonga te ndaku yo deja yango oki kosani na landi na sudi ya libala o ndako ya Blandine na mwana ngai fo babalana mais ma bijou nayebi te soki naza kobunga yo nayebi ke na coutume na bino jamais bofanda place mona bokili mais ndenge azwi libala oui entre
bakiti bovandeli oyebi nde esombama bakiti bovandeli boye na yambi bino soi-disant mama bokilo mama boniko mama napesi nanga baso balingaka bamama ya mibali na bango te raison nga ote nozwa mongo nanga pasi nozwa ngulu outi na ye mboka nosombele bilamba nozwa kabelo nanga na opia ye oyo obala na jus d'orange yo ebi pasi oyo nga namona na jus d'orange boyebi pasi nga namona na jus d'orange bakiti bovandeli ndako nga na tamo ye baconsonaire boniko mama oza ndoki to nini jus d'orange obala blandine te jus d'orange amobali nanga o mama ndoki outi na omboka na yambi yo na motema nyonso balingaka mama ndeni omoni ta nde na oloba bo bobima na ndako mpe jus d'orange obala motu te obala blandine te eza nini yango ko eza nini o blandine otula wakizenya mwasi nga nalati so bakabelo mpo yoseduire mobali nanga na baplate onga na kabeli yo moputa onga na sombeli yo zonga na osima nozonga nsima te mama lokwa na pesa o respect ebele nondo ye aozo chrétien nga mama boni motala mabe boye ko nga nazosombela jus d'orange basilabis ozala ye wapi yanzi nazala ye wapi nganga na monoko na yo oyo obengi ngulu wana toza na besoin ngulu ndafanda na ndako yo te oyo eza ndako ya bangulu mpo mobali na opa aza mboka te mobali na opa auta na mboka mwana onga na mema 9 mwana libumu na ngai auta na mboka ozalewe tonga na osombela jus d'orange basilabis yo ozala ye wapi ozalaki wapi mpo oyo omemele ngulu abala ye mama kishasa ya solo vraiment mpe oza impoli kotalaka façon na yo kaka ndenge ozalaki deja mokolo wana na bakroupe olati oyo olekani mbala moko wu elakisi ke mwana yango oza impoli yango mona alobi jus d'orange mwasi ne yeyo okosi omikosi mpo mona degré jus d'orange alinganga avandisi nga mpo yebisanga babétise oyo oyebisi ye mama na respire nondo pia yoko tia na mutu na yo ti ozonga mboka jus d'orange obala blandine te obala nga odia osali kindumba olembi okutani na mwana oyo ya ngai jus d'orange na pasi onga na mona ya 9 mwana libumu ozotia mpe nga mosapi boye ke onakosi mama blandine yovanda kimia yovanda kimia koza deja na kati ya ndako na yo ndako nini mama kolinga te na mata lisusu ndako nini ekakala babande kobala mwasi ifo azala moseka yango moni ke na vi mwana oyo namemeli jus d'orange mpo aza moseka namemi na dra ya pembe ebongo yo ndumba munene lokola yo oyo bakoki kotyelaka pembe kekobalisi bafumu na mboka kekobalisi bafumu na mboka nakobalisi bafumu te mama obalana na jus d'orange te nadra onga nayaki nango ozonga nadra wana nakokende kolakisa na mboka ozonga nadra tala mwasa mwana nanga oyo namemaki tala dra me tala yo ndumba munene mpona jus d'orange nopeli lelo eza nini papa mwana sutini buloshi wetu wa wo ndumba munene mukishase mwanza chindumba walelo mwana nyamusela mwana nkelo musela to na shabamba bishi kana musela to ndumba chena ndumba to mama kuti mwana kana chitu wa chishime watu ushikisha ulalelo mwana nyamusela kena musela to na shele mwamba bishi muka jeshi de roje ya musamba ndi hanyibale ti mama oyoki nga na ndumba te jus d'orange mbali na nga liboso lokolinga beso